franchement, Baninga, dans un comprendre de tes ce qui se passe là-bas, na poto, hein. Nous sommes à la mission à Congo, wa. Tous ans, un problème là, mon tout mon côté, hein. Nga nzawa, dans un bunda, na bundi banda l'aura désiré Kabila mutaboto la na banda. Je vivais bien. Pour ceux-là qui me connaissent, je n'étais pas un mendiant ni demandé, j'étais un PDG de mes entreprises. Hein. Je vivais bien pour ceux-là qui me connaissent. Batebele, Bakoluka vit na poto, mais bisous toujours vie à. Mais nazo kamwa trop, moi petit, ce qui Fabien Kusanuka. Yo moto abandundo yo soko zamu yakande eza nini donc ko respecter sou batote lo kwa bozolinga ka bozwa ka pouvoir na makasi mais boko za pouvoir teto zela 5 si la boko za ka pouvoir choki nzamba za na bino ko biso tuto ko wela pouvoir za teto otike la ka bino comment expliquer que Fabien Kusanuka a sa l'émission abanda ko dénigrer ngai yo bina yo ko kali na ngai yo yo kama mu ya kapa pambo yo ko kali na ngai bo hein yo bino linga otumu la batoka bo nga na bundi 24 ans pona récupérer banda ko na ngai yo zala ki ona kisa soye ba makambele ka wa sonité yo ma petit Fabien Kusanuka ba ba mission no moto alo kuta mo yibi yo na ngulu bo zandenge moko hein yo na mama Denise bo zali kamuni. Sokoza makasi yaka na kisasa ko no bundisa mama Denise kuna na mongalem lokola Facebook be ba réseaux sociaux pe sibino moya ya koloba ofele yango na siko tout za ozui ma micro no vandi okumi kolo ko koloba na batuma kama pam pam hein esi yo bino za Sony to yo ba mission no sala ka lokuta ko kosa bato hein oboka Sony te peza yo mo Fabien Kusanuka so ki kwanika qui bande une de Mathieu Tina Moutou, jalousie à mon abino à Nina Félix. Bose la tour n'abino, bato abandon, bose la tour n'abino, bose à pouvoir. Togota l'abino, togosen a pebino rien. Loka za bosa mite ma baking toki boy. Togota l'abino n'dengwan. Nga nazana Félix, so moyen nga nazo landaka et pesanga pouvoir, sarangabo. Naota leka. Nga landela gamotute, bandana koli, nga bandi ba fer, nga nga moko, ti le loyo. Je vis. Avec mon argent, na senga motelo kote. Yo koko bunda ndenga na bundi na balionyo swana. Pona kwa ko récupérer bandako. Lenga la récupérer bandako. Mama Denise na mbai na ba koma kina na présidence de la République. Na botola ki moko wana si tozaka est-ce que yango bino bozana likunya na famille présidentielle poni. Likunya nini? Moninga zui sepela zela tour na yo. Tikapoto yaka wa osala oko ma député osa otia candidatine oko ma président de la République comme ça total n'est pas géré. Petit Fabien. Yo kama petit apa pambo yo kwa oko kana nanga wa bima. Hein? Ba réseaux sociaux ezoko sabino hein. Ezoko sabino pena. So pena to kuta ino pena ba fara pena yo oko lo bananga. Hein? Yo kama mu yako yo si yo pena oko lo bananga yo. Même Félix, on a eu zo ko dénigrer na moi sinio ko lo bana bango. Même les bazaki na poto avant ko na pe yo ko lo bana bango. Boyebi oyeba ki papa na bango te. C'était un millionnaire hein. Yo ka se biso to soto comme na pouvoir to koya oluka mapa to oluka banda ko kopanda to koya oluka ba mituka. To za dzana biloko nyonso na banda ko na mituka na mbongo to za nango. Yo le kana tele yo le ka olobake. Moki azui ndako wana, mama Denise mutasalaki po azwa ndako wana, soko bazo negosye po atekele angu. Ba ebisi bino ke mama Denise azana agence immobilière na kisasa, azana bezwa ya bandako. Oza meme na sonite yomo a Fabien Kusanuka. Ozo ka meme sonite pe, nga mwa nyangala kata muyako yo. Dala, bino, bolu ka batona bino, o boswani sabu. Soki ngai, ngana zamu tu adu tiki otaki. Mais elle n'y n'ango yo zan angwana. Bino ba yakabo jere vila kitasa wa. Banda bambula na bambula. Yaka nan otala gestion na bino ba yakawa na vila kitasa.
Boza, si Kagabino Bayaka Motobozo, j'ai reçu la ville à Kitasa. Ville Mabulu, ville Mabé, donc il n'y a rien. Donc, on a encore imaginé que nous avons perdu la pluie, n'a pas sa mouyaka, j'ai reçu la ville à Kitasa. Kimbuta Zara Kia, ville salité et l'autre côté. Opea Yawa, salité et l'autre côté. Opea Zaki, donc, voilà, Batumoko, n'a pas compris le bino Batabandu. N'a pas compris le bino Batabandu. Oui, mais la classe Bolobaka. Mais si le plan pratique. Si le plan pratique. Baninga baza, si le plan pratique, bah ça la makambo aminene. Mais bino kaka français, on a la zaboué, naza, ozani, français, on a ni. N'a la bêti français, n'a mon copain a commis la place à avocat. J'ai travaillé moi-même et j'ai gagné. Avocat, mon côté, c'est un bon point à dossier. Parce que n'a mon n'a gagné, n'a commis. Na sali requête na ngai ngai moko na déposer ba examiner ngo ba déclarer ngo fondé ba bani ko misa ba tonanda ko yolo ba ke mama Denise est-ce que bango ba yebi makambo banda ko mama Denise qu'est-ce qu'elle a à voir hein ba proclamer ba biso na 2018 ba rendre décision 2740 RC na cour suprême ba restituer nga banda ko nyonso tout quel est les problèmes de maman Denise là dedans. Moi si à moto vous jouez yo yo moi si c'est monsieur Tebi. Monsieur Tebi moi si noté. Bon ni kaka basi abaninga ko tia miso na bango ko lobao. Est-ce monsieur Tebi moi si no? Hein? Maman Denise a salibé non. Ngakut na tikala ta ko mona été. Na tikala ni ko sola na été. Na zani na numéro de téléphone. Na zani même pas na envoyer na e spécial pas na. Bozo tia makambo maman Denise po basa po ba ina nga na zana bango problème. Chef de l'État ambinga une fois to solo ne pe ici la wan bonibino motema mabena mwana ya kulutu bwe kulutu sa ke pe a sona me botika mwana na sa musala yo be bota mwana na yo ako ma président de la république comment bino ba ya kamite mama bebo bonika ba via baninga kokota makamba baninga oh ville ya kitasa yango bino ba ya kabozo gerango yebisanga nano état ya ville ya Kinshasa poton di mabino ke bino moza mayele état catastrophique aveni bokasa ekufa banda aéroport andoloti yo bi ma ville okolekate ba mama ba yakabache ba mama na bino ba yakana banjela tout bazoteka partout mo yakalini ko mona place muta e pa nangali boso alo pango na ngande na vande na menace na bino na kokuta azoteka pa nangao zo film yango ne pa nangai zaka propre mais e pa ba voisin partout moi ba parasole ba yakabache po Bote kaka ba unité boza na solité bino bo yebiko gérer mboka bozo luka boko soki bino bozui présidence mboka oyo edindi ekufi libela musala bino musala kama musala ya pusuti botiki musala ya pusuti ngo koma tisu koyo okoma ti oya kosala oya kosekopare osekopare na ngapona ye mama Denise apesa nga 2 millions ese nga nazangi pesa 2 millions de dollars ou 3 millions de dollars. Ndako wana za quartier des ambassadeurs. Eza na piri wana te. Wana bandina ba 10 millions, 15 millions de dollars. Siko bozo minimize nga loko la nazawa nazo de la 2 millions de dollars. Yo somo la 2 millions de dollars. Tuna nga inde mokolo ba 2 millions, ba 3 millions, ba 10 millions de dollars moto na mona. Yo go ozo a 2 millions de dollars. Yo so ozo ambongo na vina yo. Yaka wangana la kisa yo mbongo ngana zana mo. Non, yoko minimize nga mama Denise kutazolinga après ça est moi 2 millions ou 3 millions négociation nga na mama Denise nga na komona mama Denise c'est la femme du président de la République nous la devons du respect oko vanda to la muki na toka mama Denise na mloko benga ka kumbwa mwasi na yo nga chaque tonga na benga mwasi na nga komona Yolande soki na la muki chérie ça va na soyi na makambo tous les jours. Chérie, j'appelle ma femme toujours chérie. Hein? Ouais, moi, c'est mon Yako Benga Gaina. Hein? Bino Bayakabo, même Kolingate. Hein? Loko la Ebi Kolinga, moi, c'était Okomigana, moi, c'est Félix Tshisekedi. Asali au Nini. Pour ça, il a une mission. Olo Bananga Makamba Bozo, Banga, la Zana Makamba Binote. Ndako Angon a joué Zakuna. Nazo, c'est la gouverneur Bac Central a libéré partout, monsieur Nenga, le Gonovanda. Et si on a un ambassadeur, ambassade qui est là. Si on a un ambassadeur, on a un ambassadeur. Est-ce que moi je suis comme vous?
Moi, je ne suis pas comme vous. Hein. Moi, j'ai habité dans cette parcelle pendant la Deuxième République. J'ai quitté la parcelle parce que Laurent Désiré Kabila avait voulu me nommer ministre. J'ai refusé. Il a demandé à moi, je congolais, de me chasser. Et j'ai lutté pendant 24 ans, j'ai récupéré ma maison. Et maintenant, je vais vendre ça. Pourquoi? Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. L'État a dédommagé, comme on l'a toujours fait. Vous avez un bon collègue, vous avez un petit Fabien qui est un peu Bino ba ya kapenza, vous avez comment un document robot. Hein? Likamuni. Hein? Vous avez désolé, hein? Émission ba tonanga na poto ba landi. Nga na za na ba militante militante na poto te. Na za na ba représentant nga na poto. Nous sommes trop civilisés. Mon parti politique, le MDK, est trop civilisé. Les militants ne dérangent pas les présidents des autres partis politiques. Moi, je suis président des partis politiques. Je ne suis pas ton ami. Tu ne peux pas te mesurer avec moi. Quand tu as un poteau, Donc nous sommes une mission mobimbo que nous l'obanons à Babozoba, ngai est-ce que nazan? Aussi au moment où on a passé historique et anda kwan, on a expliqué batunyo surtout puis je me suis tué donc on a ni sur le bas macambo angwanante, parce que nasi na gagné, na bana ko exécuter petit à petit. Yusko que nous l'obanons à Babozoba, hein? Fabien qui soit ni quoi, soit qui guani quoi, soit qui nani. Est-ce que Moutouno a pensé tout ça? On a provoqué Batonion surtout au monde qui a cocaïne dans la banque. Il y a cocaïne dans l'opposition. Yo moi porte malette ya pamba yo kwa kote ma pepe nanga po lo bananga eloko nini vraiment ta binu moko bana Congo botu na Fabien ki twani ko yo hein moyaka moko boye moi elongi misisa loko la soyi moto azu soyi corona est yo za na corona te par hasard de quel droit ok no ko lo bananga mama Denise motabi misi batonanda ko ana po moki atekelenda ko ba ebisi bino ke mama Denise azana agence immobilière azo botola batu bandako po est-ce que soki mama Denise azana besoin bandako tu sais que do mulumba bokiro na tiki bandako ok no zwa moto ko pe kisa zate soki pe alingi akosoma ndako ndako na gombe ukwa batu apa pamba kutu yo bazake ta na mbongo te ba yesi marabiso ba komi ba premier ministre ba sombi bandako a merveille na tangelo ba kombo ba pauvre kutu ba pauvre pena ba komi ba premier ministre na Congo hein? Ba sombi bandako ba che ba compte banque kuna sa mino mozali ango ba zo lesa bino nango ba tinda ka mino popo finga ba yo ko ko kana mama Denise meme moi si na ko ko kana mon bali na za pena za pique vous devez dire respect au chef de l'état et à sa femme hein? Yo ki journalisme ango osala ango tangelanga makaba journaliste hein soi ka ebi ke makama koloba yo za journaliste awap mosala ngo fo ba reglementer mosala journaliste hein journalisme ango pezo ya bino ya modele nini o ya ko finga ka bato ka ko kosela bato makambo
Mama Denise nga na yeto kota contact mokoloni pona ebiseke bimisa bato nanda ko natekelo nateka ndako poni ndako wana ndenge ngo ikasanja sali même soka bongisi menga na bano vanda wana je préfère kutu ndenge ndako na ngai zalaki kende ko misiko est-ce que moya kapenza za na guya ko bongiselo kwa bien hein ndenge ya sali wana pembe na piscine nga bitike na zaina kanda bien hein Bukomi kama makambo bandako wana bandako wana na soma wa 1996 yo na 1996 nani angwa ebiyo ayebaki epi yo gotema okugotema pesa na ngamo kya wolo bananga dala kipoto eko sabino te poto sa ne repre bo bandai ko yiba ba chek ba na poto bozo sa makambo na poto ba mindele ba tel bino ba ordinateur bazo bukomi na bino ba pauvre yango bukomo po na metier journalisme miso to ebite ngana yagi na poto wana kombele batonga na zo depane na poto ba pauvre moko bazana bango na rien Yo la kisanga poto, poto e salangani. Ha? Poto ko salangani. Je préfère vivre dans mon pays que ko vivre na mamboka bapaya. Ko mandiaka ko ba futa bino salaire par mois. Ko osa bino misalate ba futa oka salaire ya pamba. Muyibi. Waba miyibi. Nous ici on gagne 100 ou 200 dollars par mois. E ko kiwana. Mais nous travaillons dire. Vous ne travaillez pas. Ok, quand on dit m'appelle, on te paye. Vous en a sonité vraiment. Vous en a sonité. Botiki Congo yo baby. Bino boko bomba na poto boli ya mbongo abato pe na mbongo wana ndeyo saka na ngoba television ha osombi mwa kamera na yo siko komo sa na ngoba vantir ko finga bato Fabien Zambala suka ko kotsa komo na ngana makamuno ngana ebi ote na kotsa ka ko muno ko lange ko tanga kombo no ote na zo tanga ngo siko po za mu yaka loko za mu yaka tika yako tala bande ko no ba yaka ndeyo ba o jere vi la kichasa bino bo ebi ko jere vi hein Na kwebi sa Félix a louké la gouverneur a vu le problème a bengana bino ba yakabo boku ko jere mboko te bo baby si Congo boku mi koteka kaka ba pousse boulevard 30 juin moto a pousse akotambula kuna ndengini kasi musa na bino za pousse ha yo koma te sika mama Denise azali ibe pousse na no tiki pousse na otika pousse na kuna soki na maluku soki wap ha o koma journaliste yo otanga wapi na école ya journalisme bino so komi ka ba journaliste Otanga wapi? Ha? Otanga plasi ni? Muninga na bino ndeko no matungulu wana. Siye wana kena bad. So kibi soto no makayete. Aba azaki ya wazangi kwa awazanga kutu na mbongu. Singane ayaki kukota na dinamiki dolopo iso. Ngande na apruva kiki akota. Batu babu ya kikutu. Na bine tike ya kaka asara kwa oposiso akota na dinamiki dolopo iso. Tu adopte ye. Aki ko sala ba aventure na ba ndeko na bino kuna tusu ba miti ensemble ba monique ba memie na aventure azongel biso ko bonde la tonome na bad o mona ke Félix za motema mabete parce que azu institution monene ko la bad azu a nomé kuna ozoli a voiture au félé makamo tu au félé avant ni na quartier yu pougon o ya Côte d'Ivoire bo yo sikoyo bato ba nomé bino ba pesi bino mbongo Batuana nde yo kwa kutia bango mono. Me na suki wana na zoze la suki wana se prepare na luka belema na yo. Na Bruxelles wana kaka. Sibaka nga yo ndoki. Sibaka nga yo ndoki. Bana poto ba yebike yo zaka ndoki. Bo yo siko ndoki. Ndoki. Oti kokota na ba mikro ki ndoki. No lingolo ka batu nyosu. Na Fabien Kizwaniki. Yo koka ina mama Denise. O bino bozo ko finga kaba. O finga mama. Asali bino nini. Mwasi ya batu alobakate. Azape na tina na binote akipape makama mobali te jamais a reponda bat yo bana poto bakanga yo ndoki oza ndoki tiko lingolo ngala ndoki no soko ya watu ko chelo elo mo pato ukanga yo na ndoki no to tambu so na boulevard de 30 jours attack ndoki yo zo bangate yaka anga soko na ukanga no ke noti na kata to ko bet so fimbo yo oye bangate so manga zo tala boy ozo bangate biso to To pesi ndeko na yo patron na yo pouvoir le sabino nyo sotu na lamuka wana matungulu azaki pauvre awa to komi si riche okoko ndima baninga to ba osala bino bolamu bolamu no nde yango wana boninga bokomi ka ba prophète de malheur contre baninga pourquoi boza ba prophète de malheur Bose la tour na bino soki bozu pouvoir toko se motoro kwa nganga na senga mutolo kote atoza na mbongo no ato okomi na pouvoir no nganga tala akabo parce que moi je suis un assez opérateur économique je sais comment chercher l'argent je sais comment travailler
natambula kana makolote banda bo mwana nanga tilelo moto moko tende bo vandi wana koko kana nanga moto moko te hein na koli très bien dans ma vie. Je vécu ba 1974 77 78 82 na bandi suko ko somba ba bien matériel. Est-ce que ozaki moto na 1980 na bino pesa est-ce bo mieux ka sonité na tunaka ba failu ba kamere bango nyonso na ba matungulu wana na réunion ya dynamique de l'opposition na bino nyonso ndenge bo vandia nanga na somba na 1978 1980 na sombi 12 grands camions na sombi Jaguar na sombi loko nso oh non biso tuzaki na ba classe tuzaki na no bana mikalo koma yo nyangara kata pam pam ba boko ya kote mo bandoroba est yo yebinga yo tuna patron na ofa yulu tuna ba de kona ba tunyo sutu ba ko biso ke lo bana ba tunyo so mi sauf mokia mokia zaki patron et il est toujours patron hein bongo so ki ngai na vivre bien mais yo ok no kota tio ke no bana mwasi ya bato. Yo za kotre baluba pwani, baluba sabino ni. Bangala to jere 32 ans. Ba Congo ba jere 5 ans. Ba Swahili ba jere soki 21 ans. Ba siko baluba ba zui pouvoir. Oko tika baluba te ba vivre. Na moni pata moluba moko ta oboto la motelo ko be moluba moko amenase bato. Ako baluba so ba zui pouvoir. Ba ko sa ba sale loko baluba ba za calme. Mais ils ont droit de se défendre contre bino ba bandi. Contrairement à ce que vous avez dit, mais Balouba est encore plus calme et civilisé que vous autres. Les Balouba n'insultent pas les gens. Ils protègent leur pouvoir, mais ils protègent les Batonions surtout. Ils nomment les Batonions surtout, même les Fingers. Aussi, les Balouba sont menacés. Mais ils ont dit que moi, c'est Balouba pour l'année. Moi, c'est Balouba, salut. Hein? Heureusement que tu as qui ben formation ben yakabazo ben non ils sont pas comme comme toi baza différent na yo ben yakas civilisé bazali les hommes bien les hommes posés baza na benjir na monogote loko la yo moté mama be yangwana ben mission nyonyoso olika kolobela bato mabe mais yango kindoki yango il faut ya bato sambelo na bangunza at bangunza te ko sambelo na bato nzambe aba biso na Congo to koma na nzambe. Yakawa tolongolo kindoki wana. Comme ça soki ndoki longo ekozo ngapela motema malamu. Bato abandundu nyonso bazama bete bazo balingi yo lisusu te balobi oza ndoki. Oza motema mabe yo kigwanika soki kigwanika. Fabien. Fabien oza ndoki. Hein? Omoni soki muta ovanda ka kofinga ka bato, c'est que makambo asaka na butu. Mwana na moi sikoyo doko zo mwana zo la kisango doko biso sikoyo to monyo yo anakindoki no ogo no sara Felix Eloni Felix a ukanga yo meme na poto so alinga kanga kuna ukrele yo problem ya bomi ature kuna balwa tout ça yaka osala lwa okitika na aeroport ngande na oyati na ina zuyo na zuyo poko zo ngondo penza ya bien bien mutu no wana do panzango uza voyou yo za kotele baluba ponani oso moni moluba moka bimia botori motelo ko vea beti mutu. Baluba bazana bango calme. Tika ba gérer 5 ans na bango. Soye ba sala 10 ans tika bango. Biso to sala ki 32 ans na pouvoir. Mais nous na ngaku tu mobutu azaki na pouvoir. Na tika la omona ete je n'ai rien bénéficié. Sinon travailler par abino ba to bandundu. Na ba semendo kuna partout na sala ba café kuna na zoya na ona kini. Okulu ka musala musulu te musala ka ya media qu'est-ce que tu gagnes na ba media wa? Luka musala musulu so sala o zwambongo na yo. Wengo bongo. Nyakero asi azui musala ne bakomi na présidence de la République. Mais tika bango ba vivre monsieur. Tika bango ba vivre longola motema mabeno ya kiyaka. Longola motema mabena yo ya moyaka, longola motema mabe Fabien Kiswanuka soyi Kiswanuka. Hein? Oh! Kindokika na miso makasi boye ka kofinga ba ba facilité azui ndako ba na comme Mikolo si baba no vanda wana siko na sali effort papa na bango na kufi na note na récupérer bango banda ko wana na ko récupérer nyo surtout po ba yeba ke papa na biso ko saka biso te mais yo likamini na mosi ya bato continue ka ndeng wana mbalo yo oko ka ba elements nyo so ba opesa biso moi je suis un homme très propre na za na ba problème te j'ai lité moi-même
ba na tiki ba voka na sali bango esprit na komi mikanda ngai moko na lakisi mayele na lakisi mayele ko kausala ngote hein Jésus a donné Jésus a tenté de donner une leçon de droit à tout le monde na et puis na mona ta moto moto ale ki na télévision a ko contredire droit nga na zolo au contraire tous les avocats tous les juristes me félicitent il y en a qui se servent des articles de droit que je donne pour aller gagner avec ça les projets. Mais yo comment il occupe pas pambo. Donc bozui mosala kaka awa na ba Facebook na ba réseaux sociaux. Bon luka misala bien des réseaux sociaux au futoni. Na prévenir yo kebana yo. Kebana yo moni ngande na zabo poto za. Ngaso ina kende poto lobby na okoma na poto. Pe na yo luka yo. Na yo luka yo po yeba moki yango binu bo sakana yo. Abona tande. Na sengi ka bolimbisi na ba congolais to bo ki tona nga na pesi wana c'est parce que trop c'est trop bolimbisi nga na to wana. Moi je suis pas problématique, je m'occupe pas des affaires des autres. Je me suis occupé que de mes propres affaires pour récupérer mes immeubles qui ont été arrachés en 1999. Pas moins de congolais qu'on sort. Et j'ai lutté et ils sont devenus des épaves. Moi, je viens maintenant de gagner. Laissez-moi bénéficier de mes biens. Laissez-moi jouir de mes biens. Laissez-moi jouir de mes biens que j'ai achetés avec l'argent du café, cacao et caoutchouc. J'étais exportateur et je suis un agent maritime. Hein? Au Congo, il n'y a pas un jeune exportateur comme moi. J'ai été le seul jeune exportateur congolais qui a fait des merveilles, qui a combattu les blancs. J'ai été presque partout. J'ai fait l'augmentation des prix des cafés pour sauver mes frères. Je ne suis des ministères. Le pays ne peut pas marquer l'argent aux finances et partout. Ce sont des gens de mauvais cœur comme toi. Des gens de mauvais cœur comme toi. Je sais, c'est les gens qui pays, ils sont animés de mauvaise foi. Si le jour où moi je vais gérer ces entités, vous allez voir que le pays va retrouver...